Producteur propre Karine Mokonzi, mwasi ya Jimmy Bilau, Jimmy Bilau, Jimmy Bilau. Nde ye moko avandi boye ayebi nani? Nde ye moko avandi boye eh. Ayebi papa ni Jimmy Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau. Lelo oyo tomoni Karine ezokende ezongi na ba page on dirait changer mwana papa babi azobebisa mémoire ya mwana mwana aza na poto malili akomisa mwana belau akomisa mwana boye nayebi te ozoyoka yango omilobela nini etant qu'une femme Bongo moto ya liboso abokoli pa papa mobokoli eza Henrietta. Eloko Karine mpenza aboyela ye mpo nga natunaka Karine nga bokoki koboma moto tabi eloko mpenza naboyela mwa mbalo mpo alelisi mama na nga abimisi ye mai ya miso. Suite à ma comportement Karine vis-à-vis ya ya ye mpe mobali peut-être Karine mpe impolitesse ko respecter mobali te. Eh, omoni naloba yango heure nyonso émission nango omoni bato bazalaka shosho hmm. ba faible na bolingo kolinga te zwaka mobali mofilme oyo oyebi ya shosho zwa mobali na ye sola na ye omona mobali na ye soki nalelisake Karine azwi kaka boss abambi na ba Henrietta mpe même morale nde babaka te mwana na même morale nde babaka mwana mwasi aza pe secret na mama na Henrietta mpe mwana mm. même morale ye Karine mobimba mwana na C'est fini. Oh, ye mwasi olobi ne likambo va chez papa. Va chez papa. Omona direction bango ake pa papa. Va chez papa. Ah. Baoya na boss Jimmy bakomi na sanse papa so atie nga liboko be arrête atie liboko. Aïe aïe aïe. Va chez papa. Va chez, va chez papa. Akiti vena ye papa. Akemba na moi pa papa. Ayebi ke papa ne eh, boss Jimmy là. Mais ce Evie, ma fille, c'est celui qui a décidé de récupérer moi en ailleurs. Karina. Moi, naza moins de 10 ans. Bon, pese moi na te. Oh, asime. Mbata kozongisa eswaka yaya, asime. Te abala pe te. Abala na ye te aza mobala moto kaka na détruit foyer bato te. Jim Bella. Abala te. Non marié. Oh, abala te abala pasi nini? Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Messieurs et dames, bonjour et bienvenue. Je suis Barizi Bazam, monsieur le journaliste. Vous nous suivez en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Grande est notre joie de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre. Bonjour, bonsoir, messieurs et dames. Merci encore une fois de plus d'être là pour nous suivre. Aujourd'hui, je ne suis pas seul sur ce plateau. Je suis avec BM Binez Mbembo. Nous allons essayer de parler de cette histoire de Karine Mokonzi et maman d'Henrietta Bella ou biso tout le baki Henrietta Zaki Kikuli. Mais le loi comme Bella ou tous baté baté Bella on se poser des questions en disant que moi nazana moi bouquet ozo inculquer ba papa ebele na mutu ezosala pas trop bien, est-ce que ezosala bien, est-ce que ezosala mabe, tout ça là on sait pas croire na makambo wana tu nde na portaki choix na nga ya kozala na beya mpe meka mpe kosolola étant qu'une femme, étant qu'une maman, est-ce que Karine azosala malamu to azosala mabe. Nelo soki ozala d'accord na nga okofongola biso, je dirais déjà. Bonjour et bienvenue à BM. Bonjour Barisi Baza, merci pour l'invitation et merci à Batono sur la nation exemple télévision, ouais. On avait sous la BM télévision. Ouais. En tout cas, merci na bino parce que sans bino biso tozala raté. Pour moto azwa temps na avant na 30 minutes ata l'émission na aussi ki bolingo ezali. Na 30 minutes akosa même pe makambo mosusu oyebi bato poto baza air mosusu auti kayo pe bayaka na mwa fatigue. Mais bazwa émission batali ba partager ba commenter en tout cas, merci na bango. Okay. Voilà, toza to répondre à la nyonso. Si Jean Matata. Na bisao. Bonne année hein. OK, merci beaucoup. Bonne année. 2024 ebandi bien. Ebandi bien. Oh, kitoko. Ebandi bien kitoko. Bon, 2024 ya kana. Ya kana na nga. OK. 2023 ya Deliche et puis 2024 ya kana. OK. Voilà. Ozokota penza. Te na okota na koti. Ngala kokota. Te na koti penza. Yesu abandi bien na nga. Abandi bien. Bien na nga. Voilà. D'apporter choix epa na yo Binez tant qu'une femme Karine Mokonzi biso nyonso toyebi histoire na ye depuis abanda na oyo akomi lelo azala mpe sœur na yo azalaka ti lelo sœur na yo bolia bomela bopartagea mpe tomonaki abalaki biso ti tomonaki likambo ya zemi eye awa na réseaux sociaux oyo zemi ekwei zemi etengami zemi elimwe zemi ebaluki makambo nyonso baloba sur elle toyoka yango et enfin tomoni Henrietta oyo Henrietta aza te e ti Henrietta ekobima ya motu mobimba nayebi te akotaka histoire ya Karine yango avant tobanda na baquestion mosusu omilobelaka nini? Karine aza témoignage, naloba yango na émission na nga nyonso. Aza témoignage, aza moto oyo Nzambe mpenza ayebi ye parce que bamakambo ya Karine mingi soki otali yango mingi, même ebanda mabe mais esukaka toujours na gloire. Moto oyo azalaka na étoile azalaka bongo, bakocombattre yo mpa bato nyonso, mais na suka nango bato yango batutanaka mitu, bapanzana bango na bango. Komona vie ya Karine eza témoignage parce que moto nyonso ndima azema Henrietta wana te. Bémission esalama ebele, bémission esalama, abotaka te, bato mosusu soki aboti boye na boye, mais à la fin de la journée tomona Karine na nsima Henrietta abota, aboti mpe bato bakocontinue kaka mpe Karine o te azwaka mwana voisin boye na boye, mais ti tomoni ke aye kobimisa Henrietta, bakangi bafoto, ekomi su mwana na Karine akobota mwana race wana boza wapi, akobota mwana race wana te. Karine ayibi mwana bato, ayokanga ne photo. Donc ti tomona Henrietta wana esala yanga esengo. So namoni Henrietta ndenge atambola na Karine, atuka na bayake Nzambe aza na bomoi. Donc voilà. Na batemps mpe kozalaka nde na Kinshasa, obanda oyoka bikoki abotaka te to? Bon, mutu na mutu aza na baambition na ye. Eya na mutu mosusu alingaka abota na kati ya mariage, ata awumeli, asali soko année combien na kiseli ba andimi abota ye na mariage. Eza mpe na mutu mosusu alinga nde ngai naye bafille ebele nalingi nabota na ngai na poto. Eza mpe na mutu mosusu akolinga nde mpe abota ne awa. Bon, selon nde namona nde natanga ye, ondenge Karine azalaka na baambition na ye ezalaki abotaka na poto. Donc voilà, nde moni akenda na poto, akenda obota mpo ye moko alobaki. Mpe bafille rigueur te, ozobota te, eza mpe te azaki sita te. Na vie tozalaka na course na mutu te. Omona vie, soki abono vivre na course na mutu, osala ba n'importe quoi. Bato ebele lelo bazwa bamaladi likolo osala bacourse na bato. Omoni nga nakumisa Nzambe tasalanga, en tout cas nga nalaka na tama te. Nga mpena moto akotya taka belo ya 78 pouces na oyaka na foulard, soit nayeka na oyo naa nango, je me sens très bien dans ma peau nango naa nango, nalanda te mpo moninga asali boye, aroule, asombi te wana nga te. Donc mutu na mutu kovivre selon bato te, faut vivre selon yo, mpo bato oyo kaka yo olingo vivre selon bango, babetolo maboko. Un jour so likambo ekomeli oka bango nde bato baotongo baotyola yo. Alors faut vivre selon yo et non ke bato. Vraiment. Donc faut vivre selon nde yo. So lelo na kolamba matembela pamba ezanga mosuni, lia yango, mais quand même ozalaka na paix du cœur, ozalaka à l'aise na peau na yo. C'est un peu ça, c'est ça la vie. C'est ça la vie. Voilà. Vraiment, donc merci beaucoup Binez. Donc va tenir ba fille rigueur te romo na fille mususu. Na vie moto moto vivre selon ye. Donc voilà. Donc course pété eloko pété. So olandi course kasi okutana ti soki okima mbangu makasi, okutani na mire liboso, otutani ti ntongo ozongo otuna nani moto. Fo ozala oyo ozali, ntambo nde Nzambe azomemo. Voilà. Voilà. Bato ebele bayebi mobali Karine ndenge mariage elekaki, bato tu bayebi ke Evi azalaki vraiment mobali oyo adote Karine et puis apesi ye mwana. Bon, Nzambe moto apesa mwana, mais mobali oyo asalaki ke Karine abota Henrietta Kikuli. Mais lelo oyo tomoni Karine ezokende ezongi na bapage, on dirait achange mwana papa, babi azobebisa mémoire ya mwana, mwana aza na poto malili, akomisa mwana belau, akomisa mwana boye, nayebi te. Ozoyoka yango, omilobela nini tant qu'une femme? Bon, moto liboso abokoli pa papa mobokoli eza Henrietta. Bamama kombe bakumba mikumba bana bo bamema bango mpe na mabala. Oyoka mama mo abota bana nano 5, aye libala, amemi bango nyonso na libala wana. Olingi soso, olingi na maki na ye. Yo olinga soso, olinga maki te ndenge. Soki mobali ya Karine Evi. Ma fils. Soki azalaka na bolingo ya mwasi, alingaka alinga ase permettre ata humilie mwasi na miso ya bato. Parce que ye nde moto anomisa ba A1 mpo humilie mwasi na ye. Ye abenga mama, mama Charlotte aloba na ye ba n'importe quoi na téléphone. Mama mokolo atangisama ya miso, eloko Karine mpenza aboyela ye, mpo nga natunaka Karine nga bokoki koboma moto tabi, eloko mpenza naboyela mwa mbalo mpo alelisi mama na ngai, apesi ye mai ya miso. Nde ezalaki mama bino azosola na telefone boye, omoni mama bino mai ya miso ekoma obima. Olongwe, Karine akoka kosupporte ngo to alongwa, akenda olela pembeni. Mpo ani okotangisa mama no mai ya miso? Bana nyonso mama na boti, Karine kaka nyokolaka mama wana. Batia mama na miniature mabe, bafinga ye mabe, basambusa ye na sorte nyonso, kaka ye nde moto asalaka bongo. Na suka su mobali yango yako balo atangisi su mama na mai ya miso. Est ce que soki ozopesa rapport ya mwasi mpa mama bokilo, faut ozala mpe na façon ya koaborder? Voilà. Mwa respect wana sikoyo ezalaki te. Tokoloba ma fils aza impoli. Selon badire ya Karine oyo elekaki kuna ya Belgique, nga azala made in Kin te, naka visa te, aza made in Kin. Eloko elekaki kuna nde Karine aloba, mpo nga nasola mpe na Karine. Karine alobi na nga te, abengaka mama, alobaka mabe nde mama alelaka. Donc mais eza suite à bacomportement ya Karine vis-à-vis ya ye mpe mobali. Peut-être Karine mpe impolitesse ko respecter mobali te. Omoni, naloba yango heure nyonso émission nango, omoni bato bazalaka shosho, bafaible na bolingo kolinga te. Zwaka mobali mofilme oyo oyebi ya shosho, zwa mobali na ye, sola na ye, omona mobali na ye soki nalelisake. Nayebi moko, napesi ye mbote. Mobali nalelisake mwasi, omonaka elombe mpa bacamarade mibali basala bango boye. Komona Karine alingaki soni wana elata ye te, mpo alobi ke mokolo afongola monoko na ye, abaloba makambo amona na libala wana, mokili nyonso babalukela mwa mobali ya makasi, batika soki olingi te, amela ye trop. So otali bonso moto akokonda seke elia na kati, mpo eza na basusi mosusu esenga teke omelaki so okonda te. Yango mpenza ezo abi amelaki trop mpo aolinga soni te, mpo sikoyo bobali ka sikoyo bobali mpo ya boyanaka na mibali. Yango sikoyo mobali akomisaka lokwa faiblesse, aolinga te tokabwana mpo akoyoka soni, aosupporte bétise nyonso. So osaleli ye zuwa, okomi impoli. Ozolandanga, omona nde tokende mbala nde ake kokwea kaka mpe na maboko ya baadversaire ya Karine, ake kolinga camarade ya mama Kongo nde bazoloba. Nde omoni oyo nyonso babuso banyonso elakisaki ke Karine mwasi sali te, atikaka bilamba sali te, boye na boye, boye na boye. Nde ekende boye, mobali moto amisa ba ae, parce que Karine abi akende kovanda na belle famille mpa ndeko mobali na ye. Bato bayeba te secret ezalaki ye na mobali nde. Mais lobi na ntongo mama Kongo asiela yango live, Karine ozovanda mpa motu boye, nani abimisi yango? Mobali moto anda obimisa yango. Donc c'est que d'une part ono sepe mpe bahumilie na bango mwasi. Toko mobali mpe azalaki vrai te na bavie de couple mpe lelo mpe mibali mpe baka mpe vrai te. Soki mwasi aboyi mbala moko, seke moye te, seke moye te. Laka yaka pa Karine abe elaka elongi ya basango, alobaka trop français, ayebi lingala te, asilikaka to baka voix moko moke, voix bamineure, voix moko ya note do. Karine pas perdre. Oyebi voix note do, bato basala musique, do ezalaka toujours na se, voix ya do wana. Do, ré, mi, fa, sol. Sikoyo na voix ya note do wana, sikoyo yanga olobela ye makambo mokonzi soko kaka osilika kambo asimbi moto. Amati déjà na fa, si, la, si, ré. Bato banda ofingafinga Karine awa, ezali mobali nde moto apesa ye permission, mpo so olingi bétise wana te, mobali atemba oleka na live moko quelconque, bayambi ye ke botika babétise wana, aza mama mwana na ngai, nabimisela mbongo na ngai, mpasi bakayu na bala ye, babétise oyo boloba nayebi yango te. Mwasi mobali ya mari awanga na likangu, c'est permis, mais mobali ya marie jamais akoki kowanga na mwasi na ndako. Makangu na bango mabe, azofinga ye, chéri nayebi ye te, finga ye, zwa telefone, bien que loba ozonga mpa bondela, mais na présence ya mwasi na ye, alingi mwasi azala valorise. Ye asalaki yango te, ye asalaki yango te, ye asalaki yango te. Ye azolinga bafingaka Karine, aoleka mpe ta démentir makambo nyonso. Sikoyo baosala neti ndeni hiver mpe na poto makasi, toza na bato. Karine mpe aza moto, aza na droit ya nyomi titi te, ata yo moko. Est ce que yo nde omona ye na Jimbela oyo eza mpena bolingo solo? Oh, mwasi, tuna bamama kala baoyebi biso. Mama Mbila bela aloba na émission, omoni mwasi azongisa mona pièce mabe. Tuna mikolo, mwasi azongisaka mona pièce mabe. Babikisa bolingo eza kaka bolingo. Kisa bolingo eza bolingo, mais mwasi mpe déception ya mwasi eleka ya mobali. Tunanga mpo ani omoni so obimi na nzela boye, bakangi yo mobali na mwasi, nga mwasi na ndako nayokango na mobali, bato baotema tika mobali na bato e, tika mobali na bato, soni wana yo ozala no à l'aise, bato bambo mabanga te. Mais soki nga na mwasi na ndako, okangi nga na mobali na balabala, olobi ke bato nyonso baya okotelo mwasi andumba boye na boye. Oui, sikoyo mwasi, mwasi abongi na mobali moko, mais ntango azongisaka mona pièce, mibali bakanisaka baka bayanke, mais mwasi akosukisa yo ye wana ese bafonga ata réseau sociaux yango lisusu. Afongola te. Karine azwi kaka boss abambi na ba Henrietta mpe même morale nde babaka te mwana na même morale nde babaka mwana mwasi aza pe secret na mama na Henrietta mpe mwana même morale ye Karine mobimba mwana na baoya na boss Jimmy bakomi na sense papa so atieka liboko be Henrietta atie liboko ayaya. Va chez papa. Va chez, va chez papa. Akiti mpena ye papa. Akemba na mwa papa ayebi ke papa ne boss Jimbela. Karine mpe abi boss asomeli biloko nyonso to ndako sikasika. Aza na problème. Aza na problème te, boss nyonso na sachet. Bakutana na boss mpe par hasard, abi azalaki ya kokonda ya kobeba. Boss abi okokoma boye ndenge nini boye te. Lelo tomoni, tomoni sikoyo nani olela. Tokoloba ye Nzambe so bakangeli yo porte place mosusu, Nzambe akofunga. Soki cause d'ailleurs eza juste, yango na opesa conseil même na émission, bato balanda, oza ndeko na nga mobali, kolinga te. Soki obebani na mwasi na bolingo, lingaka yo ozalaka na raison. Omoni, omoni babenga yango nini? Avantage. Avantage te, moni babaka, moni baemployaka wana na bosani innocence. Ebundelaka biso, c'est biblique. So moto asali yo mabe, oyebi eloko te. Karine adéconner te, moto adéconner et puis ake kodétruire. So Karine kolela na moto, moto alelaki, Nzambe ya koconsoler rapide. Et puis ntango mwasi ana azwaka moto, azwaka toujours moto aleki yo na level. Oui, mpo so totie neti boss Jimmy, totie ma fils nani mpe aza level. Par rapport à Chicon, par rapport à Elongi? Te, même mpe elongi mpe boss Jimmy mpe aya mpe kitoko. Siko par rapport siko ya babijou na ebele na kingo, bandako banini banini. Henrietta azolata babijou. Basoki Henrietta babijou na sac. Karine likambo nini, mwana nakoma na gode na maboko, soki sac na maboko ya babebe. Azalaka boye kokima mbango. Te, Karine andoki. Belao. Nga mona komi so na otaba événement nyonso na oseka na ndako, Karine andoki. Mais so evi ma fille asiliki, s'est décidé à récupérer mwana ya Henrietta, Karine. Mwana aza moins de 10 ans, oke récupérer ata na potongo tribunal pour enfant, bazwaka mwana na moins de 10 ans te. Mwana oza na droit kozwa mwana so akokisi 10 ans. Opesa Karine, apesa mwana bébé, bon, akokende mosala nano, otala mwana, baopesa mwana te. Asime mbata kozongisa eswaka yaya, asime ekoteya mpe mibale ebele na histoire. Oke mwasi aza moto basakana na ye te. Songo amonaka yo ya danger na sukisi ye mwasi, atoboti ye bana 6 slip ne bien na nzoto, azwa mpe mobali akanga. Valoriser. Yo na omona te mobali mosusu aboya fille mo abota te, libele etema makasi, mais aolanda fille mo mabele elala. Ah te, okosi. Oh. Te, ya libele ekoya nde te. Nazoyebisa yo. Moto atiki mpena mbuma ya. Nazoyebisa yo. Alanda yo komia. Makambo nalobi ye, makambo ezosalama. Moto abota ata mosusu bana 6, aboma libala quelque part, mais mobali moko ya bato ya mwana moko ya moke atiki mwana na moke kolanda mama abota bana 6 na basani libala. Aboyi mpe mwasi akomozwa mpe bana na nyonso to en charge. Bo libele so ekwe esaka nini? Libele fo ezala. Te, libele ezala na problème te. Moto aza capacité. Te, non, non, libele ezala na problème te. Problème ezala nde na se ezala propre, na se nde ezala propre, libele te. Obi te, libele yango tolobi bongo koza mpe okuti mpe, okuti mpe ya otelema na système mpe mabe ovanda sikoyo. Libele ekanga mobali te, se nde ekanga mobali. Bayebisaki yo bongo. Nazoyebisa, motu mosu akobota bana 6, mais bosimba nzoto makasi koleka motu no abota te. Boyokasi na bi yokasi. Na babi déjà mwasi oyo abimisa mwana na mokili na oyo abimisa mwana te, bazalaka mwa différence. Esokoleli, esokoleli to na so na sans tabou te. Motu mosu akozala aza ayebi mibali malonga te, libele etema na tolo masali te. Mobali alingaka propreté, propreté. Et puis faut mwasi to baba, mwasi faut ozala mwasi, mwasi faut chauffaka, c'est ça kozala mwasi. Te, mwasi ya malili te, mwasi faut ozala moto, faut ozala na bomwasi, parce que baqualité wana nyonso so mobali akuti yango te, eza mpasi. Ya omonaki mwasi mosusu abota bana 6, mais aboto libala bato mwana bato ya ujana. Donc c'est ça. Donc voilà, Karine aza na droit ya refaire vie na ye. Mpo ani te ye mo aboyani, aza na droit ya refaire vie na ye. Boso moto ata kutu ndenge aza, ata mpe bato wana baloba so boss Jimi yango ya kolinga bato yanga baboye, banga baboye. Aza na tumbutumbu na ye. Te, aza na mbongo na ye. Po moto asoki Karine biloko nyonso otanda kosikasika. Vicky Lodge déjà efungwami. Vicky Lodge, baappartement. Karine aza na droit ya kovivre vie na ye, etali motu te. Henrietta aza na besoin badoudoune, aza na besoin bamiliki, aza na besoin azala bien. Et puis poso Henrietta wana, bino bato ya loposo pembe, esengaka fuko. Te, fo azala bien. Kuna mpe babika so Henrietta tiaka vieux Jimi azaka viens, atie na tolo. Et puis Henrietta mwa azolalela oh tellement. mère telle fille. Arrêta même moral coaching. Ezalaka mpena bongo ye natika wuti mpe na libuma mama na ye te mpe soki otemisi ondire mwana vie so mabe eutaki wapi mm. toyokelo mawa te mm. yo olelisi ye mpe moninga mm. Karine to otene na bavideo Karine ya okonde Karine azala bongo te eh. Azwi shok akati akati yango soko ebima fo azwa mobali na ye ti akonsole nde bos Jimi akonsole mabe euti wapi mabe ni Karine asali olingi opandra ye na ekulusu ana droit kosala vie na ye te nani ona bato bakoloba nani avant na mobali mobali asali betise akokontinue kaka na mobali bamibali oyo badeverge bato bazalaka na bato ti lelo moto nyonso na droit ya kochange vie na ye hmm. So amoni ke place oyo aza kose sentir à l'aise atikali oh, bon na Karine c'est Karine mpe moto te abala mpe te abala na ye te aza mobala moto Karine adétruit foyer bato te Jimbela abala te non marié oh, abala te abala mpasi nini ah. Yo so mwana betele biso mena mariage vie Jimmy ala na ye moto akoza mpe na mwa bato na ye mwa ah, mwasi na ye mm. Mais abala te maboko vie Jimmy apolele. Donc tokolala mpe tolamoki mpe vie Jimmy abali Karine. Tout est possible, possible makasi nokala na soza moto anga mpe Karine Mongala. Nga moswahili. Ah. Tout ekota yaya mpasi eza te. Voilà. Azo bénéficie na azozwa mwana mpe aza na esengo. Omoni bana mike ya babebe balinga baza na affection paternelle, aza na moto abenga papa, azochérir bana balinga babondela bango. Omoni parce que mwana so aza na besoin papa, papa. Ekosala te ke lobi lobi arrêta kolia koboya mpe evi. Te, ya baboya makila te. A papa na ye aza progéniture na ye, akoboya ye te. Mais pour l'instant lokola azoboka maboka mama na ye, il faut alanda oyo mama na oyebisa ye. Ozolanda mpo Karine abayeka atindi mongo bana so 200 euro na fête na bonne année. Karine aboni ozwa yango eza moke, kokoka te. Mwana neno biloko ya suki ya pamba balingelaki ba cheveux boucle ezalaka ba 200, 250. Sikoyo boya kozwa elamba, ntango ozwa ba boule de tête okóma na combien? Provision. Na voilà, so moi basali bo na bamojaki na mojaki mpe akopesa bokilo bonsoir. Basala video na Virginie, c'est que normal. Bovalide. Bo tosala ni oyo Karine a présente biso oyo tozomona ti azolela bi bandaka lozalaki wapi akopangusanga pota ya orchestre eza ya ye. Oh, orchestre eza ya ye, obeti mabe bakiti babeti mission mosusu. Ah, oh, eza makambo orchestre. Oyembi oyembi do mabe bakitisi yo mamati mutu mosusu. Ah oui, ye mo Fally. Oh, mais comment bato kozaka baesclave ya mibale ti wapi? Oh. Oh, yo ye na vie ya mwana bato mpo nyokolaka mwana bato mpo oza nani te. Oh, même ata délige yango mpe esilaka, ebeti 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 esili, kolela nyonso esilaka. C'est ça. Eza kaka na bato mibali mosusu bayaka na batambolaka na bapapier mouchoir, aoluka mai ya miso ya mwana mwasi moko boye, akoma place moko bamoi mwana mwasi moko azolela, bambi papier mouchoir, apangusi apangusi ayambi ye mama, bapasi nyonso esili, kisa bolingo bolingo mama eya mobali mosusu okutani lundi apie bolingo mama ya retard ya 10 ans. Obe ozalaki wapi? Ozalaki okei okari na lobi. Ozalaki ya banda kala olingi ye mpe makasi obosi mama bato. Ke ozalaka na mobali ba ex mama akomi moko l'autre akufa. là te ba ex te ba l'autre là. Eh, l'autre là. Ba bafisi. Te, l'autre là, l'autre là. O mibala mawa bazala o pena omoni Nzambe, Nzambe atonda mawa. Nzambe akomonaka mwana azolela azolala te azonyokama mpona motu songolo pakala azonyoko te moto lokola alingi akoma na trône akoma Nzambe na bomoi ya mwana mwasi oyo. Nzambe akabolaka trône na ye te. Yaya aécarte kitoko siko so ozalaki ta mosusu bakopesa neti fonctionnaire par exemple batindeli ota mosusu ex ministre motu moko boye baye babambi ye wana siko pese ti levet oka te mpo na minute oso Karine asengi 10 000 mpe ajima ozwa ti yokangisa ya kayo ekokoka yo mwa mpe bacharge na bafamille makambo ebele ebele mibali bachange. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Atelema awa Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce Qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe ya 13 te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato agence ya fo. Biso ba efuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko de lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef katanga numero 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kazinjo soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokiei Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo Nabonzeli yo motema na ngai ye yaya Yesu e nabonzeli yo motema na ngai yaya lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye fo bosabone bosabone na exemple tv Ça exemple TV. Babi bo s'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. yaya nde toyokaka baexemple à suivre cette fois-ci exemple tv soki oyebi exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza dans la lignée, eza dans la nzela. Poso na misu ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire.